Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Merci la communauté 3 Exa Production TV Mobimba pour un intérêt particulier au besoin accordé na émission na biso les artères de Kinshasa. Bokota vidéo na biso ya mokolo lelo ezongisi biso lisusu na district ya Funa na commune ya Ngiringiri bana Ngiringo to boza wapi Bokota, kabali solo, pesa sango na moninga, TV za radio te, na moni lupango na bino, na moni balabala na bino, na moni quartier na bino na 3 Exa Production TV. Commune ya Ngiringiri eza subdivisé na 8 quartiers. 8 quartiers ya commune ya Ngiringiri yangoyo. Tona quartier 24 novembre, quartier Asosa, quartier Djangenda, quartier Diomi, quartier Elengesa, quartier Khartoum, quartier Petit Petit, na quartier Sayo. Bokota. Ce qui botali na ba vidéo na biso ya kala, tosi to salele bino quartier 24 novembre, quartier Djangenda, na quartier Khartoum. Lelo tokotambola na quartier Petit Petit. Bokota, kabali solo, kobomba ngoyo mokote, TV za radio te. Quartier Petit Petit est délimité par les avenues Sayo, avenue Kasavubu, avenue Asosa, na avenue Nyangara. Bana quartier Petit Petit Bozawapi, kabali solo, yebisa moninga, namoni lupango nabino, namoni balabala nabino, namoni commune nabino na 3 Exa Production TV. Kaka neng tolobaka, TV za radio te. Totombe libino, botali malamu, les artères de Kinshasa, yalelo. Tobandi awa na croisement ya avenue ya Sosa na avenue Kasavubu tolongwe ngambo ya commune ya Kasavubu oyo eza avenue Kasavubu na ngambo na biso eza prolongement ya marché Bayaka na gauche na biso quartier Djangenda. Na droite na biso quartier Petit Petit. Bokota. Bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Awa tozana croisement ya avenue Asosa na avenue Lokolenge. Totiki avenue Asosa tozi Lokolenge. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons. Avenue Lokolenge na bino botika kala yango yo na quartier Petit Petit. Bana Lokolenge boza wapi? Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker.
mwe mingi no lenga bandi mialelo Baringili sumu kole kabilo kwa konyae Ala mwe masanga kole kamolimo santu Ola pesa bango anzambo ya bongo ye Kalapiso batoto oliko dosa zambe Kalapiso bato asumu eleki Tozonge la kaka zambe Tozo avancé na lokolenge Tozo ngela za komba e tuno tusa la parole Bana lokolenge boza wapi lokolenge na bino botika kala yango e bota la ndenge koma Okena libana mboka kala osali 10 ans 20 ans 30 ans 50 ans oyebilisu sunenge lokolenge komate lokolenge na bino na quartier petit petit yango yo Awa tokomi na croisement ya direction à Birmanie na lokolenge Birmanie yango na okenda libanda mboka kala oyebisu ndenge Birmanie ekomate Birmanie ekoma asfalté a partir ya Avenue Sport na Kasavubuti na Avenue Ngiringiri na commune Ngiringiri bokota bo s'abonner bo partager bo liker lisume koma nango perfectionné Tozo avancé na veni lokolenge bana ngiringo toboza wapi manifestez-vous boche langa ba j'aime bo commenter bo partager bo benga numéro yango neza affiché mosali nanza betango zakimbila osala ki kosala na bazele nyoso Tango kake elevasyon ye ye Okone kwe goje Nanya besi permisyon Otele mena ki tribalisme lobi Lelo tye nasima na yombo Kongo moluba monswa ilye Si tu jene sanelo Balinge kaka ki banditisme Bokota. Vous avez besoin au moins d'un quartier Nabino. Benga biso numéro est affiché. Toko kende kolakseyo pe quartier Nabino. Zonga e na malo bana zambe
avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la cima. Awa tokomi na croisement ya Sayo na Lokolenge en face na biso izinde panification de Kinshasa yango na Mama Poto. Mama Poto eza na quartier 24 novembre mais biso toza lelo na quartier Petit Petit. Soki botali na ba video na biso ya kala bokomona quartier 24 novembre. Tozo avancer na Sayo Poto kota avenue Oyelandi. Totiki sayo tokoti bosenge bana bosenge na quartier Petit Petit bozawapi bosenge na bino botika kala yango yo. Avenue Bosenge na quartier Petit Petit na commune Angiringiri yango yo. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Toujours avancer na avenue Bosenge. Tobandaki na croisement ya avenue Kasavubu na Sosa, tokoti Lokolenge. Tolakisi bino Lokolenge na quartier Petit Petit. Awa tozana avenue Bosenge. Tozo avancer na Bosenge. Awa tokomi na croisement ya Bosenge na Birmanie. Croisement Bosenge Birmanie yango yo.
Tozo avancé na bosenge bana bosenge boza wapi Kabali solo, pesa sang na moninga, na moni lupangu na bino, na moni balabala na bino, na moni quartier na bino na 3 exa production TV. Bokota, bokota, bokota. Tokomi na croisement ya Bosenge na Asosa. Tokoti tunnel oya bayaka po eme mabiso na balabala oyo elandi bokota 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 bana ngiringo toboza wapi Kabali solo TV za radio T. Tobimi balabala oyo elandi Bosenge. Balabala oyo elandi Bosenge eza Avenue Njombo. Bana Njombo boza wapi, okenda libanda ya mboka kala, oyebili susundenge, aveni Njombo ikomate na kartye peti peti na komina Ngiringiri, aveni Njombo ya ngoyo. Verification des écritures avec le pasteur Godepoy, Azana Raison.
Téveza Radio T, Avenue Njombo, na quartier Petit Petit, na commune Ngiringiri, Yangoyo. Awa tokomi na croisement ya Njombo na Birmanie. Croisement Birmanie Njombo ya ngwana. Boko ta boko ta boko ta boko ta bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana veni Njombo boza wapi? Njombo na bino oyo botika kala yango yo. Oyo toza na tronçon entre Sayo na Birmanie. Boko ta boko ta boko ta boko ta bo s'abonner, bo partager, bo liker. Hypocrisie.
Bokota, bokota, bokota. Awa tokomi na croisement ya Jombo na Sayo. Aveni Sayo na bino botika kala yango yo. Ba na ngiringo to boza wapi? Awa tokomi na croisement ya Bolafa na Sayo. Bolafa na bino oyo botika kala yango yo. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana Bolafa boza wapi? Bana Bolafa, Bolafa na bino botika kala yango yo. Tozo avancé na avenue Bolafa, auto commune à croisement ya Bolafa Birmanie. Croisement ya Bolafa Birmanie yango yo.
Bana bola fa boza wapi bokota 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 tozo avancé. Après Avenue Kasavubu, Avenue Aliboso Tokutani Nango, Eza Avenue Lokolenge, après Lokolenge, Bosenge, après Bosenge Njombo, après Njombo, Toza Sikoyo na Bolafa. Bokota, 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 Kabali Solo, TVZ Radio T. Bolafa na bino botika kala yango yo tozo avancé na avenue Bolafa. Comme un croisement ya Bolafa na Asosa, croisement Bolafa Asosa ya ngoyo. Tozui Asosa eme mabiso na avenue Oelandi. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Makambo to boya ki lobi. Lisume koma nango perfectionné. Bokota, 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 bokota. Awa tokomi na croisement ya Monkoto na avenue ya Sosa. Totiki ya Sosa tokoti Monkoto.
aveni mokoto yango yo bana mokoto boza wapi Bokota, bo s'abonne, bo partage, bo like. Bokota. Tozo avancé na veni mon koto. Si tu jeunesse en elo, palingé kaka ki banditisme, pe ba vie a kouta tiré. Tozo avancé na veni mokoto. Bokota, aveni mokoto yango yo. Kenda libanda ya mboka kala osali 2 ans 3 ans 10 ans une année 50 ans oyebilisusu ndenge aveni mokoto ekomate na quartier petit kabali solo aveni mokoto yango yo Bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bokota. Bo s'abonner, bo partager. Aveni mokoto na bino botika kala yango yo boye bilisusu ndenge komate bana ngiringo to boza wapi
Bana ngiringoto lelo toza na mboka na bino omoni lupango na bino te benga biso numéro eza affiché toko kende pe kolakisa yo epai na bino bokota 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 bo s'abonner bo partager bo liker. Awa toza na croisement ya Monkoto na Sayo. Tozui Sayo et ma biso na veni o elandi. Bokota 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 kabali solo après mon koto to kotina balabalo yelandi balabalo yelandi za makanza au to na croisement ya makanza na sayo. Bana veni makanza na quartier petit petit bozawapi. Balinge kaka ki banditisme pe ba vie akuta dire. Mama moya lelo mingi na katia mangomba. Ilingi lelo mingi na katia. Bana ngiringoto aveni makanza na bino ya ngoyo. Aveni makanza ekoma asfalté. Aveni makanza na commune ya Ngiringiri ekoma asfalté bokota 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 bo s'abonner bo partager bo liker. Aveni makanza ya ngoyo tozo avancer na veni makanza otika hypocrisie dans la pisse au bateau.
Awa tokomi na croisement ya Birmanie na Makanza. Bana veni makanza boza wapi totiki Birmanie tozo kende vera sosa toujours sur l'avenue Makanza. Tozo avancé na veni Makanza, okenda libanda mboka kala. Aveni Makanza yango yo na chaîne 3 Exa Production TV. Ah, émission na yango les artères de Kinshasa. Yona nos abonnés te s'abonner, activer cloche à notification pour obanda kozwa message ya ba vidéo na biso asika ceux qui to posté yango. Commune Yangiringiri est subdivisée en 8 quartiers. On a quartier Asosa, quartier Diomi, quartier Khartoum, quartier Sayo, quartier 24 novembre, quartier Djangenda, quartier Elengesa, na quartier Petit Petit. Oyo tozo sale le bino lelo botala ndenge babalabala na yango e koma. Bokota, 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 vous s'abonner, vous partager, vous liker. Awa, tokomi na croisement ya avenue Makanza na avenue Asosa. Toujours na commune ya Ngiringiri, district ya Funa. Tolobi. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Ah, tout dans le croisement, y'a sosana, y'a ngambi. Y'a ngambi, ne bino, bo tika kala yango yo. Bana, y'a ngambi, bo zawapi. Bo tala, y'a ngambi, ne bino, bo tika kala.
avec un ennemi. Donc on m'a pas trahi sans goût à la cima. Yesoyo, Yesus en banayo. Yangambi na quartier petit petit yangoyo kabali solo yebisandeko na moni lupango na biso na moni balabala na biso na 3 exa production tv recommandé vidéo yo na bana ya ngiringiri nyonso bata la quartier na bango bata la commune na bango bata la balabala na bango bokota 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 bo s'abonner bo partager bo liker. Tozo avancé na aveni yangambi. Aveni yangambi na bunu botika kala yangoyo awa tokomi na kwazma ya yangambi na Birmani. Totiki Birmani tozo avancé na yangambi bokota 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 bokota. À partir ya aveni Kasavubu, toleki aveni Lokolenge, toleki Bosenge, toleki Njombo, après Njombo Bolafa, après Bolafa Monkoto, après Monkoto Makanza, awa tozana yangambi, bana yangambi boza wapi. Kasi tango kake elevasyon yeye
kobomba lisolo yo moko te, partager lien, bana ngiringo to boza wapi, bo partager lien na ba groupe WhatsApp na bino ya ngiringiri. Bokota, bokota, bokota. Toza na aveni ya Ngambi. Awa tokomi na croisement ya Yangambi na Sayo. Yangambi Sayo. Tokoti Sayo poto bima na balabala oyo elandi. Awa tokomi na croisement ya Yingende na Sayo. Croisement Yingende Sayo yangoyo. Totiki Sayo tokoti Yingende. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retourne-moi à la parole. Bana Yingende boza wapi, Yingende na bino botika kale yangoyo. Kenda libanda ya mboka 10 ans, 20 ans, 50 ans, yina ne 2 ans. Oyebi lisusu ndenge, balabala na bino Yingende ekomate, Yingende yangoyo. Yingende yangoyo, bokota bokota bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Vertica
Eza na raison. Awa tokomi na croisement ya Yingende na Birmanie. Croisement Yingende Birmanie yangoyo. Kaka ndenge to yebisaki bino, Birmanie ekoma asfalté à partir ya Venice Sport na Kasavubu ti na veni Ngiringiri na commune ya Ngiringiri. Bokota bokota bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana ngiri ngoto, panza sango, bana ngiri ngoto. Tozo avancé na aveni Yingende, bana Yingende boza wapi, bana Yingende. Tolobi quartier petit petit eza délimité par aveni Asosa, aveni Nyangara, aveni Sayo na aveni Kasavubu. Kolongwa aveni Kasavubu ti bisika tokomi toleki balabala lokolenge Bosenge Njombo Bolafa Monkoto Makanza Yangambi sikoyo toza na Yingende. Bana Yingende, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana Yingende, 3 exact production TV et bo sani binote, lelo les artères de Kinshasa na mboka na bino. Awa tokomi na croisement ya Yingende na Asosa yangoyo. Totiki Yingende tozwi Asosa po eme mabiso na veni ya suka ya quartier petit petit. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Hypocrisie,
Oyo eza croisement ya veni Nyangara na veni ya Sosa. En face na biso immeuble wana yangonde ezo abrité église armée de victoire ya papa Coutinho Fernando. Église armée de victoire yango wana. Toujours avancé na Nyangara. Nyangara na bino botika kala yangoyo, bana Nyangara boza wapi, tozo avanse na Nyangara. Bokota, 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 vous abonnez, vous partagez, vous likez. Awa tokomi na croisement ya Nyangara na Birmanie yangoyo. Croisement ya Nyangara Birmanie yangoyo. Bokota, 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 vous abonnez, vous partagez, vous likez. Bana Nyangara, bokota, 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 bo s'abonner, bo partager. Samiye libanda walo baranzambe, l'Eglise kumi upisa
pesa yo mbongo to komisi beklize lokola bande muse puyo ya biso na onza mbalo bito zungala beti ya malo malaye to zungla e to zore to zonga e na malo bananza oyebi malamu atra izolite intelligence avec elle une sagesse avec elle trahi sans goutte à la cima oh oh yeso yo yeso zonga na yo Nyangara na bino botika kala ya ngoyo tozo avanse na nyangara aveni nyangara na commune ya Ngiringiri quartier petit petit ya ngoyo Le lobby quartier petit petit est délimité par l'avenue Nyangara, avenue Sayo, avenue Kasavubu, na avenue Asosa. Bokota, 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 toujours avancé na avenue Nyangara. Avenue Nyangara yango yo, oyo est à croisement ya Sayo. Na Nyangara. Bokota, bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bana Ngiringo toboza wapi awa tozana direction ya Sayo ezo kabola quartier 24 novembre na quartier petit petit na gauche na biso quartier 24 novembre na droite na biso quartier petit petit oyo tozana avenue Sayo. Quartier petit petit eza na babalabala lokola avenue Kasavubu avenue Lokolenge avenue Bosenge avenue Jombo avenue Bolafa avenue Monkoto avenue Makanza avenue Yangambi avenue Yingende avenue Nyangara avenue Birmani na avenue Asosa. Bokota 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 bo s'abonner bo partager bo liker. Yo vraiment
kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahilie Tout jeunesse en l'élo Balingue kaka ki banditisme Bokota, bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker Bozalaki ebele ya kolanda les artères de Kinshasa ya mukolo lelo sur la chaîne 3 Exa Production TV. Lelo toyaki kolakisa bino quartier petit petit na commune ya Ngiringiri. Omoni lupango na binote, omoni balabala na binote, omoni quartier na binote, komela biso na commentaire, benga biso numéro yango wana eza affiché. Bozalaki ebele ya kolanda les artères de Kinshasa mukolo lelo soki yeso azongite tokotani mbala sima na video ya sika merci beaucoup Don't say.
na raison.